Generation ya sika esi eboya rumba elingi seka vasha mama bisengo biso tobinaki chachacha mambo tango na bolero bana ya mbula oyo mama se caneton à l'aise caneton Alemement. caneton Bandeko balandi ya monoko ya mobange elumbaka solo kasi ebimisaka makambo ya malamu. Lelo toye lisusu mpona masolo na biso, tozo continuer na biso serie ya likambo ya lopango oyo elobamaki liboso wana. Donc lisolo yango ezalaki mwa molai, yango wana ngai nalingaka te tokendeke na makambo molai molai mpo ekokota bien te. Malamu tokende nango malembe. Mwa partie wana ozwi okangi yango, je crois que bokangaki mwa ba partie ya lisolo wana, bokontinue nango. Mais nalingaki naloba kaka ndenge nalobaki mbala oyo mosusu ke naza mpe lisusu na likambo moko oyo nasolola na bino kaka mpona elobeli, mpona elobeli awa mpenza. Bolimbisa ngai, nazali epa bandeko na ngai bakongo. Bakongo, soki tolobi joyeux anniversaire, mbotama malamu, mais sikoyo na kikongo okoyoka bana na biso mbutukululu ya mbote, butukululu ya mbote, bazokoma mpe na kokoma ezalaka bongo te. Lubutukulwa mbote, lubutuku mbotama elingi koloba lubutuku na kikongo oyo ya ngai naloba lubutuku, mbutukulu te. Meme bana oyo ya ngai ya famille, baniesi na ngai, omona bazokoma butukulu, butukulu, mbutukulu, mbutukulu sekwa eza nini? Lubutuku lwa mbote. Omoni wana sikoyo nde kikongo, lingala nde mbotama malamu. Omoni ndenge bango bazoloba eza jour ya naissance, ozomona bazotombola jour oyo obotamaki, omoni ekobakisi mbula moko. Me biso sikoyo na kikongo eza lubutuku, bino bokendeke nango mbutukulu. Na corrige, na corrige place wana, soki batindeli nga yango nasekaka kaka. Donc lubutuku, lubutuku, koma yango ata kokoma, sala mo exercice wana lubutuku. Soki ezalaki français olinga okende yango mbangu, mais lokola eza nango kikongo, kateka kuna. Eza important ndinga ya mboka na yo, eza important. Ntango tozalaki na classe toloba Tchécoslovaquie, ezalaka likambo. Ntango nayekolaki nano eloko wana, tchezokolove jikivileve jokotuvolovo tikitiki halala Tchécoslovaquie. Donc totangi yango ndenge ezaleli, tolobi kichekochekocheko wana te. Kikongo mpe ndenge moko, lingala mpe ndenge moko, tobongisaka bandinga na biso. Ezali oyo ya koloba ke lokuta mabe te. Oh. Lokuta mabe te. Donc loko ozoloba lokuta mabe te, oyo ezolanda eza lokuta mpo moni yango mabe te. Balobaka lokuta mabe, osuki wana. Omoni lokuta mabe, bakoko balakisaki biso eloko boye, eloko boye, lokuta mabe oyo ngai nayokaki ezalaki boye, ezalaki boye, lokuta mabe. Mais sikoyo yo moko ozolobaka lokuta mabe te, lokuta eza mabe, yo ozoloba lokuta mabe te. Omoni sikoyo lingala yango ndenge ezokisa na place wana. Na français tozalaka presse ya kokorige bato, me na monoko na biso moko sikoyo tosalaka mpenza bamakama mpenza. Osala likama ko eza likama yango wana. Soki ozoyemba lubutuku lwa mbote, lubutuku lwa mbote, lubutuku lwa mbote, mwana na nga, ou bien lubutuku lwa mbote, lubutuku lwa mbote, lubutuku lwa mbote mpangiame, lubutuku lwa mbote. Donc wana joyeux anniversaire mon frère ou ma sœur. Omoni nayembi bien. Nzambe apambola biso. Toseki. Sikoyo tokoti na lisolo na biso, suite ya likambo oyo ya tolandaki mbala eleki. Nzambe apambola bino. Yango wana mama na ngai aye kokóma malade, naye kobengisa mama. Mama aye kozwa basoin na Poto awa, na bamboka na biso ya mindele awa. Kende, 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 likambo esila te, mama akufa. Fallait nakende, tokende okunda mama na mboka kuna. Epai tokoki kosala enterrement ya mama, bandeko na ngai babimisa ata un franc te, babimisa yango te. Mama akufi, eloko bapesi nga na nsima ya matanga ya mama na bango na bandeko ya mama, bapesi nga certificat médical oyo ya mama na ngai oyo akotelaka hôpital. Nde yango wana bapesi ngai. Quelle ingratitude, mama! Me nakipaki nyonso te, nazongaki na ngai. Ntango naye kozonga awa, mama, ekomi sikoyo likambo bateka sikoyo lupangu oyo ya mama na biso, oyo papa na biso atongaka ndako. Mama, makambo ye minene. Bato baza kofanda lupangu, bamaliki babengi bango, bandeko na ngai balobi ifo etekama. Bandeko bazotia monoko ke bateka lupango, eza bandeko oyo papa alokota na balabala na mama. Bango wana kuna epa batata na bango bateka biloko, bakabola, basala badégâts. Sikoyo bazongi lupangu ya mama. Sikoyo na lupangu ya mama, bateka lupangu ya mama, babengi nga ke ngai na ndeko na yango tobotamini sikoyo tata moko lisusu. Balobi biso tokozwa eloko te. Mpo na nini tozwa te? Parce que biso, tata na biso azalaki na bamoyen. Biloko ya tata na biso, ndako ya tata na biso oyo atikaki ezali ya biso. Oyo etekami, soki biloko ya papa etekami, ezali ya biso. Me oyo wana ya mama, biso tokozwa yango te, tokozwa eloko te. Voilà, mama, monoko ya mobange. Esika sikoyo nde ngai naye kotuna: eske ngai na ndeko na ngai oyo tobotami tata moko, mama moko, toza na droit te na libumu na biloko oyo mama na biso atikaki biso nyonso, na bango oyo bazwaki na bango na nzela, na biso motu tobotami epai ya na ndako ya tata? Me biso nyonso tobimi na libumu ya mama wana. Sikoyo ndenge nini biloko ya mama biso tozwa yango te? Mama, esika nde yango wana nde epesi mpasi. Yango nayaki na lisolo oyo awa. Mama, nayebi te, oza mobange, nayebi te monoko ya mobange okoki koloba nini. Merci, merci mpona lisolo. Balandi ya lisolo oyo, nakanisi bolandi yango très bien. Lisolo eza mwa molai, eza makambo ebele, badétail mosusu tokaki kotia te. Mais eloko nazosouligner awa, lisolo oyo ezali ke bana ya mama moko, me baza tata moko te. Awa faut tosala vraiment, totala kokabola likambo malamu malamu. Na ndenge nini? Biloko ya mama, bana nyonso babimi na libumu ya mama baza na droit ya kozwa yango. Donc lupangu wana, bango mpe, donc ndeko mwasi, ndenge ozolanda, ndeko na ngai, leki na ngai, mwana na ngai, ndenge ozolanda lisolo oyo, oza na tort te. Ndako ya mama na bino ezali ya yo na bandeko na yo oyo bobotami na bango mama moko. Epai ya tata na yo mpe, ozali na droit ya biloko ya tata na yo na bandeko no oyo obotami na bango tata moko. Soki olingi kokabela baninga, okabeli oyo ya tata. Soki mpe te, esali bongo, mpo bango mpe kuna na biloko ya batata na bango to ya tata na bango, bango nde na bana ya batata wana, bango na bana ya batata wana nde bakaboli biloko wana, baza na droit. Donc soki ezalaki ke bango kuna batata bamonana te, ke tata atikalaki koloba makambo ke bango bakozwa te, naloba eza ndenge mosusu. Me bango kuna, tata na bango areconnaître bango. Biloko tata mpe atika, mapangu tata, batata na bango batika, bateka mpe bazwa oyo ya bango part. Soki bagérer mabe, soki bakosa, soki nini, etali kaka bango. Me yo na ndeko na yo boza na droit ya kozwa biloko ya mama na bino na bango bandeko na bino babotama liboso na bino. Biloko ya mama eza ya bino mpo bolali libumu moko. Bino nyonso bobimi na libumu ya mama wana. Omoni? Epai ya papa, bato na bato babimaki na mokongo ya papa songolo pakala. Me soki papa atikaki maloba ke na baoyo na adoptaki mpe mwa moke bazwa awana ndenge mosusu. Me awa mpe oexplike ke bango mpe batata na bango baye koreconnaitre, me baso bakolaki, me biloko batata bango batikaki bango bazwaki mpe mapango batata na bango mpe kuna lupango etekamaka mpe kuna bakabolaka kuna batiaka bino na kati te po boza na droit kuna te. Donc je crois bandeko balandi ya émission ya monoko ya mobange elumbaka solo kasi ebimisaka makambo ya malamu. Nakanisi toyokani. Yo oyo oza na likambo ya boye, oyoka malamu na matoi, oyoka malamu. Mwasi aboti bana, soki aboti 10, soki aboti 8, soki aboti combien, na batata 10, na batata 6, na batata autant, me biloko oyo mwasi atiki bana ne nyonso akendeki na maternité kobota bango, baza na droit ya biloko wana. Oyo etali batata sikoyo, tata na tata mpe kuna epai bozokende kokabola biloko na batata na bino, ye mpe kuna mpe bango mpe kuna baza na droit ya biloko ya tata na bango. Donc moi nakanisi na ndenge oyo likambo elobameli, tocomprendre yango biso nyonso sikoyo ke biloko ya mama oyo eza mpo na bana na ye mpe nyonso oyo atiki. Bandeko mpe bakozwa ndambu ndenge badroit ya leta elobaka ke bandeko bakozwa 25% ndenge eza na Congo, mais 75% eza korevenir na bana nyonso bauti na libumu na ye. Ata soki bana yango abotaki bango na ministre, ata soki abotaki bango na député, ata soki abotaki bango na moto ya mbongo nini, mais lokola baza bana oyo mama atiki, bango nyonso baza na kati, il faut bazwa. Etalaka te ke mpo bango tata na bango azalaka na mbongo, non. Soki bango moko nde baboyi, mais awa eloko ya mama eza mpo na bango nyonso. Boyokaka malamu bandeko, yango wana ezobomisa bato, yango batrouble ekoti na mapango na bafamille. Batrouble yango, yango oyo tozolobela kaka, yango nde batrouble eleka kuna na baest na biso. Koteka na koteka, ozoteka, ozoyeba ndenge ozotekela eloko te. Mboka eza ya bino nyonso. Yo olobi lokola naza chef coutumier, ngai nateki na ngai. Bongo baoyo mosusu baza bato te? Baza bato te? Oyo nga parce que naza na nga général, parce que naza na nga ministre, parce que naza boye, bozwa na bino parti oyo. Ezalaka te, ezalaka te. Totika makambo oyo, totika yango. Eza molimo mobimba. Bapasteur na batata oyo basambelaka, botia Kongo na mabondeli. Trop c'est trop. Makambo mapango esilisi bato ebele, esili te. Bamosusu babengaki lisusu ya ndenge mosusu lisusu mikolo. Makambo mapango ekosila te, Jamais, jamais, jamais bokoki kolongola motu na kati ya makambo mpo na nini te. Lokola tata na bango azalaki ne na mbongo, oyo ya mama tokoteka, tokopesa ye te. Oh, donc bolongoli ye na lista bana mama. Ata soki ye mama azongaki, akolobaki wana mpe bana na nga, oyo mpe mwana na ngai. Mama akoboya, akoloba non, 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 bana na nga wana il faut bazwa. Akoboya makambo oyo bino bozoloba. En plus papa yango mpe abokoli bino wana, botikala mpe kopesa ye respect te. Akotisi bino na classe, atindi bino bamosusu ntina bapoto, apesi bino nyonso, boconsidérer ye te, Na matanga na ye, bandeko na ye bazoloba, bazotiola. Wapi bana yango azwaka na charge? Boyebaka te, eh? Soki mwasi baye kobala ye, aza na bana na ye, ezalaka likambo na famille ya mobali ya, Surtout mwasi oyo ntango babali ye kutu, famille mwasi oyo tozosola masolo, mama oyo bazwaki ye na balabala, ntango azobala balobi quartier na bafamille eningani, eh? Eningani, bajeune batikali ye moto asa botiboti bakende kobala ye, ezalaka likambo. Ozomona soki bato baninganaki bongo, famille na ye, famille ya 100% bakolinga bana na oyo ayaki na bango na libala? Bakolinga te. Na kati ya motema baza na kanda. Pourquoi kende obokola bana ya moto mosusu? Me bino moto abokoli bino mpe ingratitude, manque ya respect, manque ya considération. Oh, ata bino moko, ata bino moko, bavie ya bato ebele bozomona yango ezobonga te, eza ya koningana parce que bamakambo kaka tozolobela awa. Ingratitude, ingratitude eza likambo monene na miso ya Nzambe. Soki olandi Bible, okoki otala baingrat ndenge babomanaka bango na bango. Kende kolanda histoire ya Josaphat na Bible, kende kaka. Soki olandi histoire ya Josaphat, bokomona yango. Ingratitude ebomaka. Ingratitude, bokoboma na bino na bino. Okomona ndenge botikali wana mpe boyokani, ya toteki, ekosala nini, bango soki bazwi te boye na boye, me bino na bino bokopotana kaka lisusu. Omoni, bokopotana, ekoleka te, bokoyokana te. Ozomona, po place wana bino bozali, eza lokoso nde moto ezosala bino, ezali égoïsme moto ezosala bino, ezali égocentrisme moto ezosala bino, ezali lokoso moto ezosala bino, ezali nde ngai nazwa, bamosusu bazwa te. Omoni, ezali vraiment avarice moto ezosala bino wana. Ngai nazwa, bango bazwa te. Me ezalaka bongo epa bato wana. Lelo ata boteki lupango ya mama wana, soki botekaki yango, bozwi mbongo, lobi bolingaki bobomana lisusu mpo boluka mosusu. Etondaka te. Eloko ya ndenge wana etondisaka nango motu te, etondisaka bato te. Tozomona bato na Est kuna ndenge bazoloba. Naza nanga na politiki te, me nazolanda kaka, eh? Botekaki, bozwi bamillion, bozwi bamilliard, me ezokoka kaka te. Soki ekokaki, mbele bolikangi maboko bobe eh, te, pardon, mbala oyo totika bamilliard tozwi, totonga basociété, tozwa bambongo ebele ebele. Mbongo wana ekokomisa biso ti soki même soki na lifelo, Satana akobanga biso. Soki tokoti lifelo mpenza na mbongo ya bamilliard oyo, en tout cas Satan akobanga biso, akotia biso place ya malonga, tokozika te. Soki mpe lola, tokokota na lola mpe Nzambe akopesa biso kota babuilding ya kitoko kitoko, mpo tokomema mbongo na biso, bakonti na biso ya banque kuna na lola. Me ezalaka nango bongo te, Ntango bino bozwi yango, lokola eza ya mokili, bokotondaka te. Lokoso wana etondisaka te. Yango wana ezosalama mpe na mabota. Bateki oyo, batondi te. Toteka lupango ya tata oyo ya liboso, bateki, batondi te. Bateki ya mibale, batondi te. Bateki ya misato, batondi te. Bakomi koluka sikoyo makambo ya ndenge na ndenge: tokosala nini mpo tozwa lisusu ebele ebele? Mpe ekoya te, ekozalaka na posa na posa na posa. Avidité, lokoso ya mbongo ezali posa kaka, posa, posa. Avarice ezali ata oza nango, me nabakisaka kaka, nabakisaka kaka. Molimo mabe te, Manque ya respect, manque ya considération ya tato ya babokoli bino. Bole nyonso tu, sikoyo boya kokɔta lisusu vraiment oyo ya mama, baninga bazwa te. Ezalaka te, ezalaka te. Bandeko baboni, Tobandaki lisolo mwa kala, lisolo na biso ekomi na suka. Nakanisi yo moto olingaki kosungama, oza na likambo ndenge moko na oyo tolobi, ozwi mayele. Soki yo mpenza oza lokola ndeko ya mwasi oyo apesi lisolo oyo, nayebisi yo lelo, oza na droit na biloko ya mama na bino, kobanga te. Me soki yo mpe moto oza kote ya moto ya lokoso oyo alingi te moninga azwa biloko ya mama mpo ye aza na bozwi to tata na bango azalaki na bozwi, oza na erreur monene. Tika biloko wana, tika biloko wana epai ya tata. Bino bana tata moko, eza ya bino. Epai mpe ya mama, bino bana mama moko, boza na yango ya bino nyonso. Bokabola te, boyokana. Bandeko, lisolo na biso eye kosukela awa. Nakanisi motu na moto azwi part na ye. Nzambe apambola moko na moko. Oyo asungami te, okoki kobenga lisusu mpona koloba te: nasungamaki mpenza bien te, talisanga malamu. Toza na bakulu to bazopesa biso mpe conseil. Biso mpe ndenge mokili ezoloba, moko ezangaka mobange, ezalaka malamu te. Bato oyo basali déjà, bamona makambo ya ndenge na ndenge. Me oyo mpenza nalobi awa, ata kutu nani, eza facile mpo oyeba. Ozomona keloko ya mama ya biso, ya biso nyonso. Biloko ya mama na biso eza biloko na biso nyonso. Nzambe azala na bino lisusu nde tokutani na mbala oyo ekoya. Mama oyo opesi biso lisolo oyo, Nzambe apambola yo, asunga yo, apesa yo makasi. Tosuki awa, merci beaucoup.